Shalom, shalom, mes bien-aimés dans le Seigneur et tous les bilombe na mabolongo. Partout bisika bozwami na mboka na biso ya Kinshasa et aussi na katikati pe ya mboka na biso ezali RDC, République démocratique du Congo. Aussi pe na Afrique mobimba, Europe, Asie, Océanie, Amérique pelokola. Bipai nyonso bokozwa grâce ya kolanda biso. A partir atako na émission o wapi lolenge tozali ko présenter yango liboso na bino. Nzambe na biso oyo azali Yesu Kristo Masia azwa lokumu pe apambola bino nyonso. Na banzike ndenge toyebisaki bino la fois parce que tokomi déjà en action sur notre chaîne télévision JBM TV wapi tozali ko mettre sur YouTube et aussi sur Facebook pe lokola oyo tolobaki ke ezali chaîne oyo wapi ezali pona tina na bino biso nyonso bana na Nzambe oyo tondimela Kristu Yesu mokonzi na biso pe mobikisi pe lokola. Donc eza ya biso sans tendance ni couleur. Donc nazolo babongo pona koede yo place ozali mbala msumu tumso akozala na moi un peu réserve pona tina na ke azwa tan kolanda biso ou bien ya koyoka biso. Pourquoi? Parce que pasteur aza ya église ni to ya communauté nini. Il est vrai, je suis ici de la communauté ACK. Bisika nazali ko œuvrer comme pasteur responsable de l'église locale ACK Force oyezwami na avenue Farage numéro 9 commune de Kasavu, dans la commune de Kasavubu. Mais nazali pasteur to ministère nanga eza lié seulement na 4 coins ya communauté ACK parce que eza ministère na tendance universelle. Donc mutu nyonso andimela Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi azali na droit ya koyeba kozala édifié à travers ministère na biso de la façon dont Nzambe apesa biso yango et utamela pengolo wapi asala biso. C'est pourquoi kokota nzoto malilité kozala na ba réserve pete si c'est Jésus-Christ à qui nous prêchons pona tina na sali na yo pe sali na nga pe lokola. Donc esengele sala biso bien pepe sabiso esengo pe lokola ya kolobake quand même na monde ya famille chrétienne eza na chaîne moko boye oye bakisami wapi pona tina na koede bana na Nzambe afin que bakoka koma kozwa kata ya koyoka eloba na Nzambe pe kozwa ta ya koluka Nzambe na nzela ba prière po Nzambe wana akoka kosunga biso na lolenge moko pe mususu selo posa na biso. C'est pourquoi chaîne na bino yango oyo JBM TV comme appelle ndenge tozo sala toujours que bisika nyonso kozwangolo ya kolanda biso yeba na ko s'abonner na chaîne na yo e kobanda ko sunga yo ba message kobanda koleka e kobanda ko sunga yo toko tout atolote parce que pasteur moko te ayamba nyonso chaque pasteur a na particularité na ye moyena ministère rechi et pas na Nzambe et moyena pe grâce oyo Nzambe asalaka moko pe mususu na diversité ya ba pasteur dans son ensemble mission pe objectif c'est à prêcher Christ crucifié et aussi pona tina na sali ya mutu nyonso oyo wapi ya koindima koyamba Yesu Kristo moko pe mobikisi na vina ye et que mukolo na suka akoka komona Nzambe. C'est ça objectif ya ministère pe mission ya biso basali na Nzambe pe lokola. Voilà pourquoi que naza musali na Nzambe tango zozo angolo ya kolanda ngai kozala estomacete zwata mwata muke ya koyoka ngai yoka langage na ngai de quel type de message nazali kopesa pe lokola na banzike avec ngolo na Nzambe likolo na biso likolo na bino e kosunga biso poete toka kosunga mana ndambo ya message Nzambe akobanda kopesa na nzela na biso. Nzambe apambola bino pe asale la bino akokela bino d'avance moko pe mususu moyena problème nyonso ozana yango. Bien aimé lelo tozoko bana ko partager ndenge mission ya liboso ozali comme introduction ya ba émission na biso wapi na chaîne na biso ya JBM na lobelaki d'abord pona kotalisha groupe d'intercession bilombe na mabolongo elingi koloba nini tolobi ke eza groupe d'intercession
lisanga ya basambeli bilombe na mabolongo ezali kokende ko manifeste expression moko ya kotalisa basambeli bato oyo bapikama na mabondeli nde tolobi bilombe na lingala na mabolongo pe na lingala groupe d'intercession lisanga ya basambeli oyo bapikama na kati ya mabondeli nde tozali nga pasteur Jean Kitima yo pe mutu ozolanda nga pe lokola na baninga mosusu biso nyonso nde toza lisanga ya babondeli ya bato bapikama sikisiki na nzela ya mabondeli nde lisanga na biso wana. Pourquoi? Parce que c'est à travers mabondeli nde tokozalaka na makoki ya koyeba koma kobika pe kosimba oyo wapi ebengama pe lobama pona tina na biso kobika na se ya mokili awa. Ndenge tozalaka na promesse qui est au pluriel et promesse qui est au singulier. Promesse au singulier c'est la vie éternelle. Promesse au pluriel c'est la diversité de la bénédiction. Ndenge za bongo. Donc bénédiction financière, matérielle, physique, sanitaire, spirituelle, nous sommes des bongo. Et maintenant, ce que les promesses au pluriel, c'est la diversité de la bénédiction, est liée à la vie terrestre, de la façon dont nous vivons encore ici sur la terre. Ces promesses-là, elles liées à qui pour natina nabiso. De na yebisa qui on émission le bosso que Yesu azali ko répondre na préoccupation ya bantoma oyo bavanda ki ba se concerter ba mitali de responsable bazalaki mais du moins ba komi kuta na vie moko pe mususu ezali ko répondre te na ndenge esengeli ba komi kuta dans l'incapacité ya kwashime rôle na bango ba responsable na ba foyer na bango pe lokol lelo Capernaum lobi kuna Bethanie lobi kuna ba Jérusalem lobi kuna balonge Samarie lobi kuna donc Judée bazali kaka bongo nde ba vandi batunike na nyosho nga pia na responsable nazala quand même na musala nanga koloba mbishi pe lokola matieke ngape nazaki na musala nanga pe lokola mufuti shipako okukona Nathanael pe ngape mutu nyosho apesi to komi na biso kaka mutambula mpipa toza kaka lea mena na nyosho finalité ya makambo nyosho qu'est-ce que tokobika lokola litomba pona biso to récompense nesiko ba délégué Pierre abimi lokola porte-parole pona kotuna Yesu Kristo mutuna oyo totiki nyosho kolo tolandi yo tokozwa nini tango Yesu avandi ayoki mutuna pe a comprendre par rapport na sagesse et intelligence na ye alobi kete il faut na satisfaire bandeko oyo pona koluka ko satisfaire bango nde a répondre bango boy eza na mutu moko te atika mwasi na ye baboti na ye biloko na ye bandeko na ye eke azanga kobika mokama likolo na mokama na tango oyo l'état présent ebongo eleko ekoya abika pe bokonzi na likolo. Est-ce que zomona koma tozo sende les promesses au pluriel c'est au centuple. Donc la bénédiction dans sa diversité et les promesses au singulier c'est la vie éternelle. Maintenant sikoyo le promesse au pluriel pourquoi tozo bengango droit na biso aki na biso pe intérêt na biso parce que c'est Christ qui nous a donné ça le bela ki biso yango apesi biso promesse que to bika yango to accéder nango pe lokol biso eza pona banane balobi que nous avons tout quitté. Donc bango moko bazo comprendre bazo kile kutese ke totiki nyosho donc eza promesse oyo wapi ezali uniquement pona batu oyo wapi bazwa décision ya kokabwana na mokili pe kotika makambo nyosho ya nyamu komema bomwe na bango epa na Yesu Kristo koyamba ye mokonzi pe mobikisi na kobanda kotambola na etamboli ya shika concrètement na etamboli ya kala mutu na bongo a prendre part na libatisi na ye part na molimo santo pe lokola il devient directement bénéficiaire de ces promesses. Nous avons tout quitté pour na kolanda yo bongo tokozwanine mutu moko te atika nyosho papa mama biloko nyosho na ye alandanga azanga mokama likolo na mokama neto lobike biso tozwa décision ya kotika mokili koyamba Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi nde tozolata siko identité ya bana na Nzambe lokola totika
tolanda Yesu Kristu na identité ya bana nzambe o tozali tokomi ba ya droit ya kokota na accès ya au centuple comme bénédiction. C'est notre droit. C'est pourquoi tolobisaka que notre lisanga ya babondeli bato bapikama na mabolongo na mabondeli pona koluka kobika bolamu kati na bomona bango que to former armée et une armée forte awa na mabele avec comme mission ya ko défendre ba droit pe ba intérêt ya bana na Nzambe. Bisiko ozali soki okoki komi tuna pe mutunake koma biso bakwa to ko former armée na ndenge nini nde nakendaki kopesa yo verset ya mukanda na psaume 103 verset 21 nazwaki ta ya kotangela yo ndenge Bible ezoloba soki na ko répéter lisusu pour la bonne compréhension afin que on comprendre pas comment biso basantu bana na Nzambe tozo kende kokoma na niveau ya kobengama atako armée na Nzambe. Psaume 103 na verset nango 21 Bible zoloba boy bénissez l'Éternel. Landango très bien yo motangi français. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées, qui êtes ses serviteurs et qui faites sa volonté. Vous toutes ses armées. Banani ba armée balobike oyo bazali basali na ye pe basalelaka mokano na ye. Nayebi te soki ozolandanga be place ozali oyo bazali basali na ye pe basalelaka mokano na ye. Eza banani biso bana na Nzambe. Donc lisanga na biso bana na Nzambe otondimela Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi nde tozo former nde to forma be to formaka armée wana sikona image pe vision ya biso bilombe na mabolongo tozali wana pona ko défendre ba droit na biso, être à bonne santé, posséder de plusieurs maisons, de plusieurs véhicules, avoir bien aimé, des avoir na diversité na ebele koleka eza droit na yo parce que Christ lobi ke mokote atika ndako ne baboti na ye nyoshe ye ala nanga bongo azanga kobika au centuple. Donc c'est notre droit na biso totika nyoshe ya mokili pona kopesa vie na biso epa na Yesu Kristo basi tokomi appelé ya ko accéder na kobika ba droit wana bongo. Nesikoyo totalisaki oke eza pe na mutu mususu na kombo ya Satana ye pe na tour na ye aza na organisation na ye oyo alitaka sikoyo contre biso bana na Nzambe pour ne pas nous donner l'accès ou la chance ya ke tobika vi malamu awa na se ya mokili. Et c'est pourquoi nakoyeba déjà makanishi pe musala ya moini biso siko pe na ngambo na biso moyena koyeba ke tozala kabaya droit ko posséder mbongo biloko kozala pe malamu santé malamu pe lokola tokoki kokanga maboko te tokola kokola lisamiso pete. Nous sommes appelés à kotelema to former armée o ya bilombe na mabolongo poto telema kananzela na losambo pour combattre l'ennemi jusqu'à ce que okosirasire que nyosho oyeza ya yo ebengama yo kobika tanki okomene vie d'abord ya sena mokili awa osirasire que oza na kati ya possession na yango. Voilà l'objectif ya bilombe na mabolongo armée pona ko posséder. Et maintenant soki to ko ajouter quelque chose lelo il est vrai to sambelaka mais moyena biso bilombe na mabolongo vu que lolenge na biso eza plus penché na oyo tolobi prière. Deuxième chose, la foi. Troisième est la parole. C'est le croix ba élément oyo wapi ezali ko recadrer biso na lolenge na biso ya etamboli. Donc nous sommes appelés à comment maîtriser ba élément oyo komanda kopesa biso makoki to kopesa nguya na losambo na biso poeza la kana makoki ya koyoka madini manière directe et pas na le concerner à qui tozo senga et puis et permettre pe kopesa biso makoki ya ko accéder na zela ya kobika biano na biso na tango wapi mutu otozo belela ye azali ko répondre biso pe lokol et que biano na tobikango et comme
bape matérialiser na tina teto banda ko sepela na seke nzambe apesa ki biso lokola ba réponse ya ba prière na biso pe lokola. Il faut to maîtriser bilombe na mabolongo eza bato tozotia plus accent na biso na makambo etali prière, parole de Dieu et aussi la foi pe lokola. C'est pourquoi il faut natali sabino na fongo la bino tikete na yebisa yo. Ce n'est pas du fait que outinda kona oye na église okoti na kati église nde yango ezosala ke nzambe arimoni yo to azoyoka pe lokola. Ça vous devez présent kolandanga na bokebi. Kolandanga na bokebi na place wana parce que toko bunda ke tout ce que toko sal to sala yango conforme na ndenge Yesu atikela biso comme mission principe ya kotambolela pe lokola po epesa biso makoki ya kobika noke nazala flatter to na banda koluka ko prendre place ya Yesu Christ ko effacer ponga na tombama pour vous faire attaque. Espérer que c'est de la bisika bokosunga pe lokola toko ya kotonga tour de Babel oyo ekomaka na suka te ekoya kozala na risque ya kosuka na katikati pe toye kopanza na pe lokola sans ko atteindre objectif ya mission na biso. C'est pourquoi je suis enseignant nazana posa ya koyeba koma koede bino bisika nyonso osambelaka na lolenge osambelaka pe lokola esengeli o maîtriser connaissance oyo. Lelo plus tozotonda na baeglise chaque jour tozokende baeglise pe lokola tozo semble comme talisa ke tozo semble mais ma réponse ezalaka suffisante. Pourquoi? À cause ya manque ya belema on alingi na soulever awa na kati émission ya lelo et nazana posa ke yo elombe nyonso partout bisiko ozali ozolanda biso pe lokola na place osambelaka tu dois commencer à komita la par rapport na loba otozote ya yo place omoni ke ozalaki mopanzi ça l'effort ya ko rejoindre nzela ndenge sengeli na kolatisa na sentiment normal ndenge sengeli na banske kozala malamu pona yo pona biso potango nzambe akobanda kosalela yo kosalela biso e kozala lokumu ya nzambe na biso pe sengo na biso moyena ba réponse tokobanda opike pa na nzambe. Donc la matière ya prière eza matière moko eza très complexe. Ce n'est pas de la façon dont yozo kanisa ndeke nzambe amona kabongo. Non, il faut rejoindre le principe de Dieu dans sa parole. Nini na lingi na loba comme toza plus ba toza pencher sur la prière, il faut te ba comment maîtriser ba paramètres mususu pour permettre que prière na biso ezala ka prière moko efficace. Élément ya liboso ezanini, c'est la foi. La foi, la prière marche avec la foi. Si tu n'as pas la foi, bien-aimé, malgré toutes sortes de prières que okoki kosala, ça te coûtera très difficile pour que okoka komona réponse na nzambe na bomo na yo. Pesanga matoy. Donc elombe na mabolongo azali pe kobenga malisusu elombe na kondima. Pourquoi elombe na mabolongo comme expression ya batu basambelaka batu baumelaka na mabondeli? Il faut que cela peut elombe na kondima. Pourquoi tolobi bongo? Parce que la prière marche avec la foi. Les deux tango ezali ko s'accorder ndezo kende ko produire eloko oyo bazolo bake reyano. Elongwa na lolenge ya invisibilité et comme na ndenge ya visibilité ke mutu nyonso amoni abike oui pasteur Jean Kitima nzambe ya pambolier, oui frère Nabiso Léon nzambe ya pambolier. C'est comme ça. La prière marche avec la foi. Okoshende yango te nde okomona mutu azotangisa biso eza Yesu Kristo masi. Soki totangi mukanda na Romain, pardon mukanda na Marc ndenge totanga kitu ya liboso tozo zongela lisusu pona ko faire comprendre quelque chose. Na mukanda na Marc na chapitre na yango 11 obandi na verset 22 okititi na verset 24. Mutu azolo ba place wana eza Yesu Kristo Masia pona tina na kweba kotalisa biso valeur d'abord ya prière aussi ya foi na kotalisa biso que les deux choses qui s'accorder ne ko permettre que mutu akoka komona e yano ya bosenga na ye eklongwa dans l'invisibilité et comme dans l'invisibilité ou matérialisé pour sengo na mutu comme ya kokoka nde Yesu azolo baboye. Marc chapitre 11. Marc chapitre 11
tobandi na pona bonne compréhension tobandi na verset 22 na banske oko se retrouver tango tozotanga totangi mukanda na Marc chapitre 11 verset 22 à 24 totangi na kombo na Yesu Kristo. Jésus prit la parole et leur dit, ayez la foi en Dieu. Yesu azwi liloba pe alobeli bango ayebisi bango bozala na kondima epa na Nzambe. Circonstance nini Yesu akende komisa maloba po ayebisa bayekoli soki omati likolo kuna ndio komona ide bisika makambo ebandaki bayebisi biso ke Yesu Christ de passage ayoki akinzala amonaki nzete wana sikoyo akalisaki eza na mbuma apusha ni poete asa sepe na mbuma wana po alia parce que nzalekangaki ye me akuti nzete yango mbuma eza pete makasa ya pamba utamela moi toloba nini frustration déception ou bien kanda toyebite comment tokoki justifier agissement ya Yesu par rapport na nzete balobiki alakela ki nzete mabe shimana kolakela nzete mabe baklekani na bango bake musala bisika bakendaki de retour na bango tango bakomi wana Pierre sikoyo atali place wana amoni nzete yango oyo Yesu alakelaki yango ekauki tango ekauki babi kobanda makasa tina misisa nde Pierre atuni sikoyo Yesu maître tala nzete oyo wapi olakelaki yango mabe tango tolekaki tala ndenge tozongi ndenge ekomi sikoyo ekauki kobanda makasa tima nini misape lokola elingi koloba nini nde sikoyo Yesu ayekopesa sikoyo réponse place wana ke ayez la foi en Dieu. Donc celui qui a la foi azana makoki ya kosala pete prière na ye ezalaka na makoki ya pesa ba résultat moko concret et fiable et viable aussi pelokola. Ayez la foi en Dieu. 23. Je vous l'ai dit en vérité, si quelqu'un dit à cette montagne, ôte-toi de là et jette-toi dans la mer, et s'il ne doute point à son cœur, mais croit que ce qu'il dit arrive, il le verra s'accomplir. Osons comprendre. Si quelqu'un dit, donc mutu soki abimisi maloba, azoloba na ngomba oyo, longwa wana kende komi bwaka na mai munene kote kuna bongo. Ekati na ye, soki akodute te, eke andimike makambo alobi, ya solo eko salema, to eko kisama, akomona ango pe koko kisama, obi eko salema pe lokola. Donc, grande montagne, par rapport na Bumutu, c'est très difficile pour être eloko ne Salem. Mais elingi kolobani ni grande montagne. Grande montagne ezali kozwa image ya makambo nyonso ekoki ko semble difficile d'après yo de la façon dont okuta nango pelokol. Mais c'est facile dans la foi pour être je lango solution mais à condition o douter te katina bomo na yo. Ozomona utilité ya kondima. Akiti na verset 24. C'est pourquoi je vous dis, tout ce que vous demanderez en priant, tomoni partie à prière, virgule. Croyez que vous l'avez reçu. Croyez, tomoni partie à foi. Vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. La prière et la foi, ce qui s'accordait et ce qui ne coproduire sikoyo ba effet ya résultat ya prière au shenga kiwana résultat na yango accomplissement na yango visibilité ya ba réponse ya prière na yo il faut l'aider et s'accorder maintenant siko pourquoi tozo insister place oyo parce que le lotoza na batebele ibalingi ko sambela mais kati na bango kondimeza te et manque à kondima wana ndezo ke de koseche prière moyebi ya no ezala et mona na pardon ezate c'est pourquoi biso bilombe na mabolongo malgré toza bato toza plus branché tozali plus bato to kozala plus peser sur la prière to bengami d'abord na première chose comme maîtriser paramètre oyo elombe na mabolongo il faut azala pe elombe na kondima mi balé soki okomekrije yango bien aimé okotikala na bilembo pe ba témoignage ya ba prière nyonso kobanda kosala à travers émission na biso ya bilombe na mabolongo et ndenge ozawana mutu yeba mutu nyonso oyo azalaka na kondima te asepelisaka nzambe te nzambe pe asepelaka na ye pe te po ete nzambe asepela na yo il faut ozala mutu na kondima. Nde okomona hébreu azoloba ndenge nini
Hébreux chapitre 11. Hébreux chapitre 11. Na verset na yango 6. Hébreux chapitre 11 na verset 6. Pour comprendre le verset 6, tu vas dans le verset premier pour comprendre d'abord la définition de kondima. Elobinin. Or, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère. Et par une ferme assurance des choses qu'on espère, virgule, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Ne babengi ferme assurance, c'est ça la foi. Il faut d'abord commander place sur un bongo. Et maintenant, ce qui mutwaza na kondimate, akokite kosala esengo na zambe. Ne verset 6 ezolo bandenge nini. Verset 6 lobeke boko. Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Donc, tu peux prier, mais si tu n'as pas la foi, okotika la te ko sepelisa nzambe. Nzambe pe akomona yo te mutu na mutu ya liboso na ye. Donc, poete amono mutu na mutu ya, prière na yo, il faut s'accorder na foi, bongo siko amono lokola mutu na mutu ya, afeke a s'occuper na yo, to a se préoccuper na bosenga na yo pe lokol. Il faut élément wana bo garder ango makasi na mitu na bino. Il est de l'éclair car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui les cherchent. C'est ça la Bible comment ezol babongo. Mutu azopusa ne pas na Nzambe, andi maneno Nzambe azali, pe azali mofuti na mutu nyoso sala kanini alukaka ye. Ndima nanoke azali. E bongo nde akozala siko mofuti po na yo mutozo lukaye. Et quand on dit ko lukaye, on voit directement quoi? C'est la prière. To lukaka Nzambe au moyen de la prière. Maintenant siko tu dois ajouter la foi, likolo na prière na yo po futa masiko yo et pas na Nzambe to omona biyano na Nzambe ko talisama kati na pomwe na yo. Et ceux qui ont répondu les choses toujours dans Hébreux chapitre nango 10 siko to kiti na chapitre 10 na verset nango 38 Bible lobi ndengeni parce que to lobi ke ceux qui mutwaza na kondimate eza pasi po ete Nzambe asepela na ye to mutwana asala esengo na Nzambe eza pasi. Dans chapitre 10 ya Hébreux verset 38 lobi ke et mon juste vivra par la foi, mais s'il se retire, mon âme ne prend pas plaisir en lui. Est-ce que vous comprenez? Mon juste vivra par la foi. Mais s'il se retire, mon âme ne prend pas plaisir en lui. Mon juste vivra par la foi. S'il se retire où? Se retire dans la foi. Mon âme ne prend pas plaisir en lui. C'est Dieu qui parle. Moyenge benenanga ye akovivra kaka nanzela na kondima. Mais ce qui a kolongola option ya kondima kati na ye mulema nanga Nzambe ekotika la kate kozwe esengo pona tina na ye. Donc déjà ozo comprendre que bien aimé kolinga kosambela ça va mais toye bape comment ko respecter pe ko bakisa pardon eloko tozoloba kondima. Soki tokoyeba ko bakisa kondima na losambo na biso les deux tango ekobanda ko s'accorder à ce moment-là toza tout droit bien aimé na kozala ba tuna isengo po biano ekobanda ka kozala toujours na ngambo na biso pe sengo na biso ekobanda toujours kozala kaka ya ko kape lokola. Voilà ce que tozala ki nango posa. Pour na ko ajouter un plus, il y a beaucoup d'éléments comme toza na ebandeli, il y a émission na biso ya bilombela mabolongo ezali basé sur la prière. Vi na nzela ya chaîne na biso bilombela mabolongo TV na lingike pona tina na makambo tali prière, il faut ba élément nyonso oyo wapi babengi élémentaire to yeba comment na ko faire kotali so yango po ozala déjà outillé na mutu na yo na makanisi na yo ke nalingi kosambela, mais au-delà ya kolinga kosambela, j'ai l'obligation de soigner ma foi. C'est pourquoi dans l'expression, il y a Jean Kitima qui est votre pasteur, ils ont toujours dit ne touche pas à ma prière et aussi ne touche pas à ma foi.
Pourquoi? Parce que c'est ma prière et ma foi. Quand ils allaient s'accorder, ils allaient rassurer nga kobika biyano ya losambo nanga na salaka. Bo soki na tiki espace ko okomi ko ya kosimba losambo. O ya komisimba kundima nanga pelokola. Siko na kosunga malisusu ndenge nini? Na poso na zalaka nango ya kobika makambo na sepelaka to na lukaka pa na nzambe pelokola. Omoni ke na kozarokola blocage nga moko ya ba prière nanga to ya vie nanga pelokola. C'est pourquoi ne touche pas ma prière, ne touche pas ma foi. Donc quand je parle, pour comprendre que comment naza na considération na prière nanga pe na kondima nangai. Je ne peux pas laisser l'espace à n'importe qui ce soit aya kokota na espace wana bongo po aya kosakana. Non, na koki kondima ta mukepete. Eza ba expression na biso bilombe na mapolongo. Donc voilà bien aimé souci na biso ndenge ezali ke tokobanda kosambela comme vocation na biso toza nango na bilombe na mabolongo. Maintenant sikoyo likolo na kosambela na biso toyeba koma ko bakisa elema o eza très capital tolobi la foi. Et la foi qui peut acquérir yango d'une manière générale selon Romains chapitre 10 verset nango 17 ndenge Bible zolobake na kotanga ngo atana tangi teme na lubiango en passant, la foi vient de ce qu'on attend et ce qu'on attend vient de la parole de Dieu. Ndenge toma Paul azolo babongo. La foi vient de ce qu'on attend vient de la parole de Dieu. C'est pourquoi tu dis que les trois ni na biso ya subasima mission na biso zalike la prière, la foi et la parole. Na banzi ke na mikolo ko ya liboso ko banda comprendre ndenge to ko banda ko décortiquer point na point la prière, la foi et la parole. Bon que la foi vient de ce qu'on attend. Et ce qu'on attend vient ce qu'on attend vient de Christ ou de Dieu. Ndenge Bible zolo babongo. Donc, par rapport à l'oko wana bongo, il faut nazala kamutu oyo wapi na kobanda kopesa lito nanga pona kokelo wana nzambe pour produire kondima wana bongo. Soki ke nazali na difficulté à ko bénéficier kondima wana, di manière de la foi vient de ce qu'on appelle ce qu'on attend vient de la parole de Dieu. Nazwa même atako kondima d'une manière particulière sikoy oyo zota nanzela ya likabu. Parce que ceux qui otangi Bible okomona que parmi les dons spirituels bakotali soki ezalaka pe na don mobimba babengi yango don de la foi. Wane comme sikoyo c'est la particularité ya moko pe mususu pe lokol. Donc ceux qui na kozala na difficulté par rapport na parole mais na lukelango lokola likabu au moment likabu balukaka na nzela ya mabolongo ozo senge pa na Saint-Esprit parce que Saint-Esprit mutu akabolaka makabo wana miracle guérison sagesse discernement des esprits parole de connaissance et don aussi de la foi. Tout ça, pendant que nous blender espace na yo ya prière afin que ezalaka na gestation te ndengeza wana. Donc tu dois être un homme de la foi, une femme de la foi. Et l'homme na kondima. Oye kozala lokola base ya prière na yo pour permettre que cheke ozo senga ezalaka na makoki ya kokisama likolo na bomo na opelokolo. Voilà bien aimé, ceci na biso d'abord ya ko ajouter le sous un plus wana ya ko ba kopesa yo nzela ya ko comprendre que ko sambela ça va, mais il faut to ajouter ka kondima likolo na prière na biso pour permettre que tozo senga toko kakobika kango pour sengo na biso pièce la kanini ya ko kapel lokol. Voilà ba verset biblique on appelle ça kio ndenge okolandela biso tango kozwa peta na ba version na noter yango ozi peta ko vérifier pe communauté yango pe lokola na base que avec le Saint-Esprit on ko comprendre que toza nanzela pe eza bongo pe sengeli pe osala effort po ete omitia nanzela wana bongo po banda komona pe kembo pe loboko na nzambe kati na vie na yo. Vraiment bande konanga nzambe apambola bino toza au début ya ba émission na biso ndenge tozolo ba wana bongo tozo senga na bino nyoso bokozwa ngolu ya kolanda biso yebisa pe mutu mususu. Mais une chose ndeke ko tarder te na tango zozwa ngolu ya kolanda biso s'abonner mbala moko na chaîne na biso JBM TV sur YouTube. Ceux qui ont biso s'abonner mbala moko bien aimé sur Facebook et pelokola et
groupe d'interso bilombe na mabolongo sur Facebook soki omoni biso s'abonner pe mbala moko na tango ko s'abonner ndeko banda ko permettre que ozala kana accès ya kolanda ka ba émission na biso pe ya kolanda ka ba prière na biso pe lokola jusqu'à ce que Nzambe asala nini asungo pe lokola Nzambe apambola bino tozali bien aimé en direct awa na église na biso oyo ezali comme siège na biso église locale ACK Force des dénominations église nabiso locale ACK Force adresse nabiso tozali sur avenue Farage numéro 9 quartier de Lubumbashi commune de Kasavubu référence pour na kokoma na église nabiso zali ke croisement ya avenue Kasavubu na avenue Force publique soki okomi place wana kokuta parking ya babishi ekendaka ba Congo Boma Matadi Mwanda nini kuna bongo et avenue ya liboso ya Mibalende avenue Farage référence pe ya ancré avenue Faraja okuta pe na ancré wana ndako étage pe za place wana bongo okoti na gauche na yo ndako numéro 9 eza lokola ndako moko étage moko kaka na gauche na yo na ebandeli avenue na place biso tozali eza ndako ya liboso étage moko kaka place wana nde bisika tozali komona liboso wana tokomi na bashe ba adresse église na biso assemblée chrétienne de Kinshasa ACK Force de place tozali wana bongo soki okozana posa komona biso okopusana soki opusani pe okomona biso soki ozala posa kokota na biso en contact ba numéro na biso de contact ezali 09 99 15 20 55 09 99 15 20 55 aussi 081 420 24 08 081 420 24 08 aussi 089 75 10 667 089 75 10 667 soki pe ozana posa okota biso a contact à travers les 3 numéros soki obengi biso okozwa biso opposer problème na yo toko partager no pe lokola Nzambe akozanga te kopambola yo vraiment pona lelo to sukeli place wana Nzambe akanisela bino Nzambe apambola bino apesa bino makashi na mutu nyonso ako disposer tana ya kolanda biso vraiment Nzambe abakisha un plus na compréhension na yo poete okoka koma ko adhérer na vision oyo wapi tozali ko talisa bino ya bilombe na mabolongo eza émission na particularité ya prière oyo evandisa milikolo na kondima po permettre biso komona kaloboko na Nzambe kati na vie na biso Nzambe apambola bino tobosani te ndeko na biso qui est notre réalisateur caméra pe ingénieur pe lokola nyoso totika na mutu na ye frère Nabiso Léon Nzambe pe apambola ye Nzambe apambola pe bino nyoso bandeko na biso ya diaspora Afrique du Sud, France, Belgique, Canada, États-Unis pe lokola ndenge bozala ka fidèle na biso par rapport na mission na biso Nzambe apambola bino tobosani te bandeko ya Brazzaville na bandeko ya Pointe-Noire pe lokola bandeko pe ya Kinshasa bandeko ya Butembo surtout bandeko ya Beni na Goma oyo wapi pe ba misali saka malgré kozala na est mais du moins bazala kana vision bilombe pe ba se connectaka to sambela kana bango pe lokola partout bisika bozali Nzambe na biso azali Yesu Kristo apambola bino vraiment pona loto sukeli awa émission mususu ezoya Nzambe soki asali biso makoki pesa biso grâce to réunir makoki nyosho to kobanda ko passer sikoyo en direct mais je pense que semaine ezoya to kobanda ko passer déjà ba émission na biso en direct pour je crois na Nzambe otozo salela akosunga biso kaka poto za ba solution na ba commission na pe lokola pona loto sukeli awa Nzambe na likolo apambola bino.